Denise, pourquoi toutes les filles de TikTok t'insultent? C'est comme si tu étais leur camarade, elles oublient que tu es la première dame. Mon mari, je ne sais pas ce que je fais, pourtant j'aime les Congolais. Les filles disent, tu donnes de l'argent aux influenceuses de TikTok pour insulter des gens, tu oublies tu es la première dame. Mon mari, c'est faux, je n'ai jamais payé une personne pour aller insulter des gens. Tu dis c'est faux, et pourquoi tes audios est en train de circuler partout dans TikTok? Et j'ai vu une fille au nom de Jael Show, elle t'insulte grave. La voix des audios, c'est pas moi, c'est IA. Et je ne sais pas ce que j'ai avec Jael Show, mais je veux l'arrêter. T'inquiète pas chérie, je veux arrêter toutes les personnes qui t'insultent. Chérie, je veux te donner tous les noms. Et il y a aussi les hommes. Oyoki elengi ya Congo. Telema, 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 telema. Denise, pourquoi toutes les filles de TikTok t'insultent? C'est comme si tu étais leur camarade, elles oublient que tu es la première dame. Mon mari, je ne sais pas ce que je fais, pourtant j'aime les Congolais. Les filles disent, tu donnes de l'argent aux influenceuses de TikTok pour insulter des gens, tu oublies tu es la première dame. Mon mari, c'est faux, je n'ai jamais payé une personne pour aller insulter des gens. Tu dis c'est faux, et pourquoi tes audios est en train de circuler partout dans TikTok? Et j'ai vu une fille au nom de Jael Show, elle t'insulte grave. La voix des audios, c'est pas moi, c'est IA. Et je ne sais pas ce que j'ai avec Jael Show, mais je veux l'arrêter. T'inquiète pas chérie, je veux arrêter toutes les personnes qui t'insultent. Chérie, je veux te donner tous les noms. Et il y a aussi les hommes. Mwasi ya Félix azalaki awa na Londres te, oyebi ye te? Azalaki nani awa? Rwandaise awa, mosala na ye ezalaki nini? Kindumba awa. Donc bato ya ndenge wana nde bato bakodirige Congo. Mwana wana, mwana mwasi oyo azali na Félix, azalaki awa na Londres te en tant que Rwandaise. Nani ayebi ye ta awa? Ndako na ye toyebi te. Donc vous pouvez tourner toute une histoire comme ça. Alors vous voulez jouer avec toute une population. Elle était ici rwandaise avec sa sœur rwandaise qui travaille dans notre ambassade ici. Professeur, Maintenant, cette femme-là travaille dans l'ambassade du Rwanda en tant que rwandaise. Mais sa grande sœur est rwandaise. Comment elle devient maintenant congolaise? Sa grande sœur a fui notre ambassade ici. C'est elle qui l'a amenée ici à Londres. Vous jouez avec qui? Cette fille faisait le kindumba ici, avec tout le monde qui a fait les chefs ici, connaît cette fille, couche avec cette fille-là ici. Mais wana Vous voulez nous prendre comme qui? Wana ezali vie privée. Non. On parle de la politique, Non. on parle du Non. pays, Parce qu'à un professeur. certain moment, il y a des choses. Est-ce que vous m'avez vu, moi, Tchakodia, parler un langage comme ça? À un certain moment, on en a ici. Oui, papa. Vous avez compris? Parce que cette fille-là est connue ici. Je peux vous donner le nom de tout le monde qui peut vous dire toute sa vie. Ils étaient trois ici. Ils étaient trois Professeur, ici. nous courons. J'ai toute leur vie ici. Ils connaissent. Ils étaient ici. Nous courons. J'en vraiment. parle comme ça pour que Félix comprenne que toyebi makambo na bango nyonso baza kosala. Nani aye koyebisa mwasi wana alongwa wana, bashekula na bango bakende na Bruxelles? C'est Badibanga, non? C'est Badibanga qui a arrangé le mariage. Prof, okoki koloba Alors est-ce que nini? depuis que Badibanga était premier Bola mama na yo. Madine tonda makunza. Solo. Badenisi Fernand Tabala koteliseke na kati ya likolo na yo. Likade etelemaka te. Fatshi Béton. Fatshi masoko solo, Fatshi bidingonga. Mutu lokwa lideso mwasi na ye. Madenisi libolo Liverpool nyama, libolo Barcelone nyama, libolo Chelsea. Madenisi libolo Real. Libolo 207. Madenisi libolo Juventus. Bani madenisi libolo wa Libolo Tottenham. Ba Denis libola mama no Denis. Wana ndenge bajoueur ya Congo, Madenisi libolo Twambenze. Libola mama na ye. Libolo na ye. Bolalaka. Madenisi wana ndenge bajoueur ya Congo, Madenisi libolo Twambenze. Libolo puipui. Libolo Chipenga. Libolo puipui. Libolo Chancel Mbemba nyama. Madenisi libolo mayele, Madenisi libolo maswaku, Madenisi libolo kasusula. Denis Yakero libola mama Denis Yakero. Libola. Madenisi libolo piquel, Madenisi libolo. Libolo ya Fatshi. Libolo mali. Tshilombo tia date, nga nasengi yo bitumba. Ata okobeta nga, nga nasengi yo bitumba. Tshilombo otalaka video na nga. Ta commence d'abord par tapoter, sale voleur. Commence par tapoter, hein. Mangeur de foufou ya masangu à 5 heures du matin. Tapote mon live, Tshilombo. Je t'ordonne, tapote ce live. Muyibi, mutu lokola, litong, mundenge. Yo ozo meriter aucun respect. Muyibi. Oyaki kopesa biso discours awa. Oh, mutu ata aza famille na nga, soki a détourner mbongo, le imbécile que tu es. Je t'insulte bien. Mutu kuta kopenga conseil te. Okute na nga na nzela otemisi nga mpo na Tshilombo. Tokobomana. Je vous dis la vérité. J'assume. Tshilombo tia date. Loba na nga mpenza ke Mama Kongo fingaka nga mingi. Tu me dénonces à tout moment. J'en ai marre de toi. Tokutana. Comme toza na L'affaire des insultes sur les réseaux sociaux prend une autre tournure jeudi 2. Identifier les membres de sa famille et frapper fort. Telle a été la déclaration de Fils Mukoko devant le partisan de l'UDPS. Le directeur général intérimaire de la régie d'assainissement de Kinshasa a appelé les combattants de l'Union pour la démocratie et le progrès social à identifier la famille de la tiktokeuse Jaël Lukoki, connue sous le nom de Jaël Show, pour des propos injurieux à l'égard du couple présidentiel sur les réseaux sociaux. Prenant la parole sur cette affaire, le responsable de la Raskin a exhorté le militant du parti présidentiel à retrouver les membres de la famille de la tiktokeuse. Selon lui, cette démarche serait nécessaire pour mettre un terme à ce type de comportement sur les réseaux sociaux. Il a notamment estimé que si les combattants de l'UDPS ne prennent pas des initiatives face à ces genres de publications, les injures et les attaques contre les autorités vont continuer à se multiplier sur les plateformes numériques. Cette déclaration intervient dans un contexte où les propos tenus par certains utilisateurs des réseaux sociaux à l'égard des autorités établies suscitent de plus en plus les indignations. Le débat se poursuit ainsi sur les limites de la liberté d'expression et sur la nécessité de sanctionner les contenus considérés comme injurieux tout en respectant les procédures prévues par la loi. Moni mwana mwasi wana soki azalaka na Kongo na ngai na viole. Non, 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 nul n'est censé ignorer. Oh, alobi nini? Na ngai na viole mwana mwasi wana. Ye akofinga mama Denise te, ye aza nani? Non, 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 non. Na couleur nini? Na nini oyo asasalela biso? Je m'adresse vraiment à la première dame de mon pays, Maman Denise Nyakeru. Vraiment nasala exercice moko na mesana te quoi. Moni. Mais d'abord naosenga yo pardon na kombo ya ba tiktokers, ba tiktokeuses nyonso. Biso bana na yo malheureusement tokomobosana même que oza mama ya biso nyonso. Mais place na ko rassurer yo, oyo ezosalama lelo eza mbala liboso esalama te, banda kala. Omoni Nzambe ntango akelaki mokili, soki otali na Genèse chapitre 6 verset 6, azoba déjà na 5 kutu na 6, alobi déjà je regrette d'avoir fait les hommes. Oh, tala bato ba regrette ça, ba regrette ça. Nzambe dosali mpena ke bato dosali, Nzambe alobi ke na regrette mpo nasala bato. Nzambe, ah bon, c'est normal. Heure moko tozalaka chrétien, bato balobaka Nzambe ba regrette ça, Nzambe. Nyakeru, libola mama na yo Denis. Bien joué. Libola mama na yo Denis. Bien joué. Azalaki ndumba moko ya pamba pamba baolala lala Nyakeru awa na Belgique. Hein, ba maître Blancos balali Nyakeru. Hein, maître Blancos afibisi mama Denis Makata. Lelo akomi première dame akomi oloba. Nyakeru na kofinga yo Nyakeru. Peuple congolais en tout cas bato nyonso balinga tonton Bushale, nasengi na bino bosambela mpo na nga makasi parce que na moment oyo naza bien te, parce que bauti kotikela ngai première invitation awa, nasi nazwi déjà deuxième invitation, parce que troisième invitation wana bayokanga nga par force. Heure natuni bato oyo bauti nga convocation wana, abi au juste eza nani aporte nga plainte? Abi eza kaka bato na bino ya réseau. Nde natali gauche à droite, nakanisi ekozela les deux jeunes filles oyo, bamama oyo mibale oyo, eza bango te. Mais soki eza bango, Nzambe azwa lokumu. Mais naza obligé lobi nakende korépondre na parquet. Nayebi te soki nakozonga, soki nakotikala. Bosambela mpo na nga. Merci. Toyoka sikoyo qui est Maman Denise, élément moko tozotala yango sikoyo dans l'émission Le Débat. Je suis Denise Nyakeru, la cadette d'une famille de 8 enfants, dont 4 filles et 4 garçons. Je suis orpheline de père et de mère depuis l'âge de 9 mois. Je ne les ai pas connus. J'ai étudié un peu à Kamina et à Kinshasa, au lycée Tobongisa, là où je fais la coupe et couture. Ensuite, je suis allée en Belgique à l'âge de 18 ans. Et là, j'ai connu mon mari quelques années après. Nous avons vécu en Belgique depuis toujours, donc à Leuven, entre autres à Bruxelles. Je l'ai rencontré, il était déjà fils d'opposant. Donc vous pouvez imaginer la vie qu'on menait. On a eu à faire des études, des formations pour pouvoir nous en sortir dans ce combat qui n'était pas facile, mais je ne m'en plains pas. Alors, en tant qu'aide-soignante, j'ai fait des études d'infirmière, mais je n'ai pas terminé, donc j'ai fait une année. J'avais besoin de travailler à cette époque. En tant que soignante, tout simplement, je travaillais dans différentes maisons de repos, dans des hôpitaux. Et voilà, j'ai fait quand même 10 ans de carrière. C'est vrai que c'était pas facile, c'était un monde que je devais découvrir. Mais par après, j'ai compris que c'est un métier que j'aimais beaucoup. Et voilà qu'en 2017, quand mon mari m'a dit qu'il voulait se présenter aux élections présidentielles, j'avoue que j'ai beaucoup réfléchi. Je me suis dit, bon, est-ce qu'on va y arriver ou pas? Je ne sais pas. Mais bon, on est venu, il s'est enrôlé avec nos peu de moyens qu'on avait. Le Seigneur était avec nous. Et là, j'ai compris que ma vie ne sera plus comme avant. Alors, durant la campagne, ce que j'ai remarqué, c'est que vraiment, il y a beaucoup d'attentes. Les gens ont besoin de changement, ont besoin de se sentir valorisés, écoutés surtout et accompagnés dans leur vie. J'étais en face des filles qui n'étaient pas préparées à avoir des enfants. Et j'ai compris qu'il y avait ce problème-là d'encadrement. J'ai vu des enfants qui ne vont pas à l'école, dont les parents, plutôt les mamans, parce que je n'ai pas eu à discuter beaucoup avec les hommes, qui me disent que les enfants ne savent pas aller à l'école. C'est des enfants qui sont abandonnés à eux-mêmes. Lorsque je voyais d'autres personnes qui étaient vraiment, qui ne croyaient plus, qui se disaient que voilà, vous êtes là tout simplement parce que vous voulez qu'on vote pour vous et vous allez nous oublier, vous n'allez rien faire pour nous. C'est qu'il y a des personnes qui ont tellement des blessures, des douleurs ou qui sont désespérées. Vraiment remettre un sourire ou leur donner un peu de chaleur au cœur n'est pas facile. Croyez-moi, c'est pas facile. Et c'est face à cette souffrance que je me suis dit, si on gagne ces élections, et même si on ne les gagnait pas, je pouvais faire quelque chose, venir en aide aux personnes désespérées. En Te, me bato nyonso bafingaka, oyo bazofinga, soki baolanda sikoyo, batika na butu ya lelo oyo ekokomela bango. Bokanisa te ke soki oza na Poto, obatami na Poto, moyen tokóma esika oyo ali ezali te, parce que lelo ekomi likambo ya image ya mboka, likambo ya éducation oyo tozopesa bana na biso, parce que baréseaux sociaux, bomoni na bamboka nyonso bazopekisa baréseaux sociaux à partir ya 15 ans. Nasololaki na ministre oyo ya éducation, mama Raisa. Tala, na Congo otika trace ya monene. Yo ozomérite basala ata monument na basi ya baprésident nyonso baleka, basala monument. Une femme modèle, une femme simple na cœur ya monene. Ozala mama non seulement ya ndako no, ozala mama non seulement mwasi ya Kabila, mais ozwa charge ya kozala mama ya Congo mobimba. Quel mutu! Et puis merci na cabinet na yo nyonso na ndenge bapesa yo baconseil ya malamu, mpo lelo to bando reconnaître yo. Ozwaki bata mayele tout autour de toi. Merci na bato oyo tu batravaille no cabinet moko, bazalaki bata mayele, mpo lelo to bando moke moke. Ah, mama Olive ku soki azalaki na ntango no, ezalaki kaka mama Olive, mama Olive. Ono moto ya masumu, eh? Me osali ebele, simplicité na yo e ono une femme modèle, ono une femme modèle. Ozalaki tellement simple, ondima te mwasi ya moto ya mbongo. Ok, donc c'est ça. Yo faut basala ata monument liboso ya basi ya bakonzi nyonso baleka na Congo. Mwasi ya simple lokola yo aza te, aza te. Ok, donc ata totombokeli Kabila, so tokomi kaka mpa na yo, tobi te mwasi oyo azalaki mwasi e mwasi oyo azalaki mwasi. Kabila kutu te, biso tokosilikela Kabila ata 100 ans, so tokomi kaka mpa na yo, tobi te mwasi azalaki mwasi modèle. Tokosilikela Kabila 1000 ans mais yo te. Yo mpenza oza la bienvenue na motema ba congolais. Oyo nyonso botikali boluka ba place. To prefere na biso epoque Kabila ezalaki na crime te. Nzala, problème, nyanyanyanyanyanya bakoya ono secours. To prefere epoque ezanga crime. To prefere ata Kabila kutu. Tokomona baka ah, fallait kutu Kabila. To prefere epoque ezanga makila. Epoque ya justice. To prefere epoque ya justice. Mokonzi ya malamu azalaka te, bango tout bato ba moto. Mais to prefere epoque ya justice que epoque oyo tokomi lokola ba nyama. To prefere epoque ya justice. Petit na nga Jael Show. Komeka koswana na Danono te. Tika ye afinga yo, yo continue kofinga bato ozofinga wana. Komeka kochanger direction na yo te. Batindi ye lisusu. Namoni asali video moko boye, aotindela Fally Ipupa message. Soki monsieur chevalier, soki ndenge nini, soki ndenge nini, yo ozofinga chef de l'État na mwasi na ye. Donc yo ozali eloko ya Fally. Omoni biloko wana telemelaka bino, yo oza Jael Show, nayeba yo avant Fally Ipupa. Pe nandimi te ntango nayebaka wana ozalaka fan ya Fally na bandenge oyo. Alors nzela oyo oponi, yo nde oponi yango. Biloko mosusu ezalaka te kaka oza mwasi mayele kotala boye ndenge olobaka osalaka baanalyse bolobaka mama oza mayele makasi so omoni bato oyo badano wana bango moya kofinga yo mpo bakalme baesprit na yo bakende kobenga Fally mpo deja Fally akota na kati baza lokola union moko boye parce que Félix Fally bakomi lokola eloko moko alors batindi danono aya kointerpele yo mpo Fally a po Fally a interpellé yo po selon bango Fally nde moto akoki kodose yo. Bomoni kote ba secte ekomisaka makambo mbilinga mbilinga. Alors vérité ekomi étouffé étouffé étouffé, bolingi vérité te. Jael Show koswana na Danono te, kofinga ye te, continue kofinga Félix, continue kofinga Denise Nyekero. Yango soki yango eza mission na yo oyo okosala sur terre avant okufa, sala yango. Ça fait mal, ça fait mal. Kangama na eloko wana, kanga yango makasi, simba yango makasi, sala ba live ya ndenge na ndenge, tika ba video ya ndenge na ndenge, esala yo, ekosala yo. Jael Show. Soki o répondre dans non non. Soki o répondre dans non non. Soki afingi yo, ofingi Félix, afingi yo, ofingi Nyakero, afingi yo, ofingi Félix, afingi yo, ofingi Nyakero. Oyoki ngai? Ko répondre ye te, mona lokola niei. O comprendre? Parce que ba inconscient ya bongo, ba envoûté ya bongo nde baosalaka Congo na biso wana ekende mosika te. Ye aza na Australie, azoteka biloko na ye, ako escroquer bato ba mbongo, azosala vie na ye. Bato basufri nde na Congo wana. Soki ye mpenza azala viole na ba makambo elekaka na Congo, soki ye mpenza amonaka mpasi ya Congo, akosala ba genre asala wana te. Est-ce que ye danono wana mutu nayebi ke est na biso ça fait 3 ans yango oyo tozalaka na contrôle nango te. Zoba dadi ya jale, soki orépondre ye.